C'est sa mission, il y a Satan. Satan a moninga mutute. Asa mutalukuta. Donc ceux qui a une vie na yo aye ko détruire vie na yo. Ceux qui ok pa na ye ok ko panza bomo ina yo. Bato ba kota loge ba ne loko bazwa te. Comment on a te ke ba lekio na ba mituka ba cercueil na ba ndako za ba tombo non. Bozu ya solo les akati na Yesu. Ozoli ama fufuna pondu ola la kimia kati na Jésus. Que ozo ya ebele ya makila ezangiso kimia. Tuna bato bakota ba monde wana ndeni bazana kimia te amona okoza na ya na bino moboy azane muto ba milimo azana ba mbongo na mais po ka bangwa kabate parce que yebi ba souffrance amona na ba sacrifice ya ba kindoki ya mbongo wana zo ya makila yango na akabane akabate muninga ozolanda mama malela londi maman papa ndeko ya leki vie ezaka moko et puis boye bake kitoko na biso eza garantie te ndenge to maklonda oti côté ya biso okolo banaza mwasi kitoko na sala kitoko nanga na mobali kitoko na sala kitoko nanga ya garantie te oza komi détruire mon frère ce que ezalaka garantie bato baleka na kitoko bakota mabele ba histoire esambwa bato baleka na taille na forme oyo moni ke yondo leki bango basi bazinda yozo yokolango sikoyo sala keba o eza tangwa koluka nzambe o eza tangwa kozala mwana nzambe eza tangwa kokoma mo Kristo tangwa kokangama na Yesu nana ebiso ke soko bandi ko sambela ndo kufinzala nana lobino ke soko tiki banzela mabende obebi non lukuta epanza mede kitoko ezali epanza mende bomengo pe bozu eza babiso nzamba lokota biso to komi kokende to komi kokota bamboka bapaya to komi kovanda pena bapaya to komi pe batu okomi pe kozwa 1 franc 10 francs moningami to kutena babitumba modèle nyonso mi batikali kolonga biso te parce que tozana nzambe ya mobimba onga lo bakaliwa eza na maboko ya mutute situnga nazo vivre na nzambe parce que tokutana na bandoki tokutana na bato ya modèle nyonso o vivre na bato lolenge nyonso mais nzambe ya monene na mobimba a protégeanga toujours. Hallelujah. Mutu moko ta kotika ko tia mutu nanga na se ezala kindoki ezala kinganga ezala nani donc mutu azana pouvoir moko te likolo bomo inanga yo pe folo baki mutu azana pouvoir moko te likolo bomo inayo soki bandoki ya famille bakomi kolonga parce que omitiki bonzambe ezate soki kindoki ya quartier ya batata lopangu ya ba mama lopangu ya avenue na bino e komo konza vie na parce que ozana nzambe te soki balie selo mwana kindoki parce que moto nzambe ezate